Cherry Producer. Des pervers, mesdames et messieurs. Jusque-là, je n'arrive toujours pas à croire que sur une chaîne nationale, il y a une émission qui s'appelle Les avantages du sexe. Moi, je ne vais pas laisser cette histoire. Donc, c'est-à-dire qu'il y avait aussi un papa qui était là, on l'appelle spécialiste. Donc, le mec, il est spécialiste du sexe. Moi, j'ai pitié pour ses enfants. Ton papa fait quoi dans la vie? Papa, il est spécialiste en... Tu vois les trucs là? Papa, il est... Et puis le monsieur, il assume, il est là. Oui, mais je suis spécialiste du sexe. C'est quoi l'avantage du sexe? Ok, l'avantage du sexe, c'est que le sexe est primordial. Le sexe nous aide sexuellement à bien pratiquer le sexe. Tu dis quoi, monsieur? Regardez, c'est un pays rempli de pervers. Fali chante un coup et tout le monde pense qu'il parle de un coup. C'est quoi le souci? C'est quoi votre problème? Mesdames et messieurs, on va continuer. Après Tom et Jerry, il y a encore des talents. Des talents qui vont encore nous éblouir. Et la prochaine, à monter sur cette scène, on a aussi... Qu'est-ce qu'on pose? Ah, moi, Allez, vas-y, on applaudit. Robert Maboko. C'est chiant. Vraiment, j'aime les rires. Non, c'est un micro. Ah, ça? Ok. Bonsoir, bonsoir. Boliette, attendez. Boliette. Pas relière, quoi. Vous savez, c'est le peuple, mais il veut vous voler Boliette. Avant de commencer, il faut se présenter. Il faut sa biographie. Oui, il faut sa biographie. Bon, son azati. Moi, je suis licencié pour la travailler, j'ai beaucoup lu. Je suis licencié en sciences informatiques. Bonjour, Raquel. C'est un machin à ce niveau. Freddy. Et ça, Raquel, niveau. Allô? Allô? Oui, allô? Allô? Oui, allô? C'est bon? Non. Nasandel? Diboso? Najo Masima? Na gauche. Non, le bel homme, bon, Kadana. Je suis licencié en sciences informatiques. Je suis licencié en maths physique. Je suis licencié en pédagogie générale. Je suis licencié en sciences elles-mêmes. Je suis chargé des relations pour les enfants mal à la tête. Ah non, aujourd'hui on me dit j'ai avantage à métier. Ah oui. Ça me faut. Parce que nous sommes menacés. Non, il faut non cocaquer. Allez. Une jeune d'agitation. Non, on a pas agité, mais on n'a pas agité. Je suis licenciée. Je suis aussi représentateur des enfants non admis. Et toujours recruté Bandumba. Oui, toujours recruté Bandumba, Bomoni Nabundi. Nabundi pona biso Bandumba. Babimisi Badunia, Sabasi Bapost, la biso Bandumba, Bapesi Bisoke. Oui, vraiment c'est le site. Nakenda Siba Mkonjambo Kabaliamba Kinga. Malgré na libanda na peta maki pour me défendre Bandumba donc nous recruté. Seulement Zandumba, au salam salon bien. En plus pratique ça pour des bateaux Zandumba. Naza na garçon moko sawana, oh sam sala tia. Oui. Y'a moi si ça sawana oui que Zandumba, famille bazo mona on s'est de côté musala rejoindre.
contacter un asuka aux a jamais déchiré. Après ça, vous avez ça par papier. Bali bosa monanga kize na risente na shika ba mamto. Na shika papier. Shika kongwenya. Shika kagole. Na kichi na betio. Azo seksanga poli. Nada mbanya mogai moke. Nada seksanga. To continue seksanga. Shika sous. Bon, c'est ça que je dirais, donc je suis là tant que chargé de communication pour l'association d'humalogie, donc je vais répéter. Après ça, je voulais lire, et là, papa, bien dans ce temps, pour attendre, je vais juste lire. Moi, je lis, j'ai vraiment lu, donc je voulais lire pour vous. Première partie. Nazotanga déjà otanga. Sonia. Déjà, je voulais commencer à lire. La ligne d'attente, je commence. Quand tu sors, c'est quoi ça, ma belle? Tu vas je vais lire la première partie. C'était. Oui, la monnaie en rouge. Ça, on me dit que ça m'a fait des couteaux. La monnaie, c'est la monnaie, c'est ça, hein? Ah, c'est ça! Ok, je vais lire. Tantôt, va te bien, pardon. Chaleur, c'est plus mieux. Je vais lire sur tout ça. Merci beaucoup pour encourager ma tête. Je commence. Non, c'est bon. Je vais lire maintenant. C'est ici. Je vais lire ce. La monnaie, il faut l'attendre bien, il faut la mettre à ta maille. Pour la mettre la maille bien, ou soit pour l'attendre bien, mon émission, tout ça, bateau, na belle amie, bâtiment, ce baillet, que n'a pas ma nice. Et sa faiblesse n'a gâté. N'a autant mais vendredi crochet, merci beaucoup. C'était Aïda, mesdames et messieurs. Alors, on va continuer avec... Et je vous signale aussi, hein, vous allez passer à la télé, on dirait, donc, celui qui est venu avec sa cheese, hein. Mamoni, yo. Oh, ton va y était. Donc, mesdames et messieurs, nous allons continuer. Mais avant de continuer, j'aimerais dire un truc, c'est ici que ça se passe, c'est chaque vendredi qu'il y a un spectacle d'humour ici. C'est ici que vous trouverez de jeunes humoristes congolais, bourrés des talents comme vous l'avez constaté. C'est chaque vendredi ici, l'entrée est libre. Il faut juste acheter quelque chose à manger ou à boire. Tous ceux qui sont là-bas, derrière là-bas, quand même, mais c'est pas grave. Prochainement, on va fermer la porte. Ok? Et puis prochainement, quand vous allez venir avec vos teasers, faites-nous signe bien avant pour que filmer, ok? Mesdames et messieurs, vous êtes dans l'air! À gauche! À droite! Valentin Maï! Merci, mesdames et messieurs. Le prochain! Boboto! Boboto! Bondeko! Sikawa, Tolito Bandamisa Wabiso. Alors, Tokosen Abino, Boyamba. Papa na biso, papa wa biso, ye auti mokili ya mindele, auti na Italie, aye kosala misa. Est-ce qu'on peut applaudir pour Papa Sango, s'il vous plaît? Ouais, c'est déjà activé. Papa Sango, mesdames et messieurs! Dansez, chanter, Papa Sango, dansez! On applaudit, s'il vous plaît! Il est venu avec l'interprète, il vient de l'Italie. Mesdames et messieurs, Sango Wabiso. Il aime les papas Sango.
Bandeko, Mabari Bota Bata Bote. Ok, mama, oke lagi upati Bandeko Bangkai. Lain nasa sama di bulan sa kalagate Bandeko Bangkai. Tangkong kain na solo ba? Boto. Botong sa kanini. Bandeko. Nana lobite. Masuk mo na ba? Ate, Bandeko Bangkai. Talabang bunjo ba bango? Bandeko Bangkai. Mbote boyo. Mbote papa sango bonio. Nazo ko malamu te. Ozo kama malamu te. Tenda ko Bangkai babo uselo na ni. Je ngai na sepeli tenda ko Bangkai. Ngai na kota kana bakota zo. Ozo tsela nga banzo bakoko ko batambo ndeko Bangkai. Na nyonge liyo makase. Adike na ko mamorobo. Na punjo tempa. Bonsoir, bonsoir. Sans plus tarder, Papa Samo Mbote. Mbote ndeko Bangkai. Voilà, Papa Samo tozana quelques questions auto-réservées pour Nayo. Première question est ça, Papa Samo boni santé pour boni paroisse Nayo. Ah, ndeko Bangkai, paroisse Bangkai. Ezana kotambola malamo na sepeli parce que na lomingo uti koleka na yamba kisankati bebe. Est-ce que le yamba c'est un bébé na paroisse? Ngai na yebisa kiyo ngai na ko benga na bakoko. Ata biso ko pende klesa ba biso ka tu tala bakoko bela si tu na mesa tongo tala bakoko yango na ko benga na bango moko moko. Papa Samo pour organiser temps ndenge no moni sika toza ko keba. Otova ndeni. Ya boa. Si tu na ndenga se kuna prochainement na bebe Bangkai mamelo. Toko va na se kuna. Sawa Papa Samo wana piscina. Wana piscine tekele. Mulonge magazi na jinda kuna ndeko Bangkai. Nali mandenga braza. Papa Samo. Ndeko Bangkai. Batu bazana posa ba ndenge nini ko masango. Ngai na koba na soto ko programa sango ngai moko. Na soto ko mama. Soto progomo. Ba yango wana na miko masango ngai moko ndeko Bangkai. Dona ndenge na ro misali sango. Kasi ngai na zali sama kibulelo. Sango yo soki yo tiedu kolo ngai pe na salini na tiedu kolo. Oh Papa Samo. Ndeko Bangkai. Komo na babebe makasi ni bali teka babebe. Wane bandi banda na likolo kuna yamokonza. Tala yamokonza mbakeri Adamu. Alors mwana yo azoko kufa mengi na malili yelanga ngai na salalini nakelela ye molongo ni mopanzi akaye Eva. Ndeko Bangkai Eva zalaki jalouse makasi wana mukolo wana kati ya paradiso kuna bo Adamu ake kotala ba krokodila na banyama mososo. Ndeko Bangkai Eva tikai na sim yango mobali Bangkai yango bandaki azonyonga. Ndeko Bangkai tangu Adamu azonge boye Eva yebise tu viens d'où? Bandeko Bangkai Adamu alobi molonga ne Bangkai na kati ya awa tozaka ngai na yo na banyama na bafuwi na banzete na kokende wapi vike bana basi bazalaka telema trop jalouse. Bandeko Bangkai tango bango balalaki na butu boye Eva apusani alongoli Adamu elamba akomi kokote bapanzi boye. Pourquoi azokote bapanzi boye? Azobanga esika Adamu akendaki peut-être asilaki na Nzambe akela yo mwasi mososo. Jalousie ya basi. Merci Papa Samo, merci. Papa Samo, pour ba modèle na yo. Eza nani? Modèle ya liputa? Te Papa Samo. Nana pesa pena posa sa comédie. Papa Samo. Wana ngai na swaka lolemo Bangkai te. Kasto zali na ye awat. Mwana mabe ya bogare. Oh yasolo wana. Oh sakukela. Ndeko Bangkai. Obete na mabako Bandeko Bangkai. Te mwana mobali ngai. Asa mwana bonga ya Katolika. Ngai mutu na pesa ki baptisimo ya Elimo Santo. Mukolo ni boso ya kina Katolika ngai na yambaki malamo. Wana nani wosia? Oh sakukela. Ngai na akima ngai na bebe na Natasha. Papa Samo toyoki abisoti tomona ki na ba TV. Ex-président na biso nani China Ramba. Abengisaki yo na kinga kati elika nonde. Ndeko Bangkai yebike mwana mobali wa ngai nazosenga na mibali noso bazaliawa baza na charisme ya China Ramba. Asa na charisme ndeko wana China Rambo. Ya tozo finge boye. Charisme. Te ndeko Bangkai elekiki malamu. Imagine yambi ngai na yeto zosola aba kemo
Papa Shanko, je t'aime, tu là, tu vois, voilà. Je me rachète qu'un de coupons cahier. Je fais un peu à Kinga. Yazo Christo, Kinga nini? Ngai na tena bi, mon conseil. Changer place et mon sous. Non, non, je suis tout ravi que tu viennes pas Kinga Sani. Naliwano sorry. C'est quoi ça Kinga dat? Tende, tokenda kipe kuna tende ko banga. Ya. Aya bisingai zwa biloko yo bwakela ka banani ba krokodila bangando na komiko zwa nazo ya nazo bwaka mo nazo lenga nazo bwaka na bwaki musuna liboso. Bonsoir. Sans plus tarder, Papa Samo Mbote. Mbote ndako bwangai. Voilà, Papa Samo tozana quelques questions autorisées pour nayo. Première question est ça, Papa Samo boni santé pour boni paroisse na. Ndako bwangai paroisse bwangai. Ezana kotambola malamo na sepeli parce que na lomingo uti koleka na yamba kisakati bebe. Est-ce que le yamba c'est bebe na paroisse? Ngai na yebisa kio ngai na ko benga na bakoko. Ata biso ko pene eklesa ba biso ka to tala bakoko bela. Si tu na mesa tongo tala bakoko yango na ko benga na bango moko. Papa Samo pour organiser temps ndenge no moni sika toza ko keba. Otrouver ndeni. Ya boa. Si tu na ndenga sekuna prochainement na bebe bwangai mamelo. Toko va na sekuna. Ça va Papa Samo wana piscina. Wana piscine tekele. Mulonge makazi na jinda kuna ndeko bwangai. Nali mandenga braza. Papa Samo. Ndako bwangai. Batu bazana posa baye bandenge no ko Samo. Ngai na koba na soto ko programa sango ngai mboko. Na soto ko mama. Soto programa. Ba yango wana na miko masango ngai mboko ndeko bwangai. Dona ndenge na ro misali sango. Kasi ngai na zisa kibulelo. Sango yo soki yo tiedu kolo ngai pe na salini na tiedu kolo. Oh Papa Samo. Ndako bwangai. Comment na babebe makasi ni bali tena babebe. Wane bandi banda na likolo kuna yamokonza. Tala yamokonza mbakeri Adamu. Alors monoyo azoko kufa mingi na malili yelanga ngai na salalini nakelela ye molongo ni mopanzi akaye Eva. Ndeko bwangai Eva salaki jalouse makasi wana mukolo wana kati ya paradiso kona bo Adamu ake kotala ba krokodila na banyama mososo ndeko bwangai Eva tikana na siri yango mobali bwangai yango bandaki azonyonga ndeko bwangai tangu Adamu azonge boye Eva ebise tu viens d'où bandeko bwangai Adamu alobi molonga ne bwangai nakati ya awa tozaka ngai na yo na banyama na bafuwi na banzete na kokende wapi vike bana basi bazalaka telema trop jalouse bandeko bwangai tangu bango balalaki na butu boye Eva apusani alongoli Adamu elamba akomi kokote bapanzi boye. Pourquoi zo kote bapanzi boye azobanga esika Adamu akendaki peut-être asilaki na Nzambe akela yo mwasi mososo. Jalousie ya basi. Merci Papa Samo, merci. Papa Samo, tuite ba modèle na yo. Eza nani? Modèle ya liputa? Papa Samo. Nana pesa pena posa sa comédie. Papa Samo. Wana ngai na swaka lolemo bwangai te. Kasi tozali na ye awat. Mwana mabe ya bogare. Yasolo wana. Osha kukela. Ndoko bangai. Obetele mabako bandeko bwangai. Te mwana mobali ngai. Asa mwana bwangai ya katolika. Ngai mutu na pesa ki baptisimo ya Elimo Santo. Mukona liboso ya kina katolika ngai na yambaki malamo. Wana nani Osia? Osha kukela. Ngai na akimanga ina bebe Natasha. Papa Samo toyoki abisoti tomonaki na ba TV. Ex-président na biso nani China Ramba. Abengisaki yo na kinga kati elikano ndeni. Ndeko bwanga yebike mwana mobali wa ngai nazosenga na mibali noso bazaliawa baza na charisme ya China Ramba. Asa na charisme ndeko wana China Rambo. Ya tozo finge boye. Charisme. Tende ko bwanga yelekike malamu. Imagina yambi ngai na yeto zosola aba kemo Papa Shanko, je t'aime, tu là, tu vois, voilà. Je me rachète qu'un de coupons cahier. Je fais un peu à Kinga. Yazo Christo, Kinga nini? Ngai na tena bi, mon conseil.
changer place mon souci. Non, non, je suis tout ravi que tu viennes pas Kingasani. Naliwano sorry. Tende tokenda kipe kuna tende ko banga. Ya ayabisinga yi zwa biloko yo bwakela ka banani ba krokodila bangando. Na komiko zwa nazo ya nazo bwaka mo nazo lenga. Nazo bwaka na bwaki musuna liboso na bwaki musuna miba ya lego mona simanga mbata na ko ina kata libulu na loki puf ndoto. Papa Sango. Ya kala bandoto bon fo boya kango leko bwangai Papa Sango siko kwa lotama na ba makubo ngai nazali kuluna pe munene kasi biso toza basango yo biso toza basango yo tango balingi ba mandeko bwangai bakanja baba ngai Papa Sango kotolonga ngalinga boma bakanja ya tozwi botu ngai na be mache nzela mbanda ka paka puf boate toboke bongo santu polo azalaki te ya tikala kiasika ina bebe la couvent ndeko bwangai boate toboke vike ngai pera za sango moko na biloko bwangai akati akala manyango puf na limwe ndena okoma awa vraiment Papa Sango atwa kokosa biso te toyendi batu tu bayo ekipe babio komo pesa no batisi nazabite eza solo to lokuta nazalinganga munene kasi ngai soko zao sufaka soki mokoko yake pai bwanga ibikina ko limu sope awa Papa Sango wana ko ya te ko uta limu sana wanunu vi na bimine Equateur oyeba ka Sango ya te paola obike na limu sana limu sabino nazo banga ko limu we ngai nazali imaginer joueur moko ya Renaissance yake pai bwanga Papa Sango pesa ngai igwa apesi ngai $500 wana to boye muku nazana sima kuna swali kesa mabe esela loko tende ko ayibisinga Papa Sango kamata mbongo na nzimbo na bisende ko bwanga inazo pesa ka condition se moko yo ko tambola uta Kingasani ti ko koma na quartier makolo mutatu taote jebe ko tutape motote wana condition ya Papa Sango ndeko bwanga abimika ka libanda boye mbala moko bana quartier bai viens tozolia te basimbi ya limbo ko boye Papa Sango ndeko bwanga Papa Sango betela biso na lisolo ya Vanessa biso Vanessa eza na ndeni ndeko bwanga yo ya bi Vanessa na bi Vanessa bien bebe azakatala mwani wazi wada hiyo ndeko bwanga mwana wana zali ndoka zali sata na jabolo mwana wana yepa ibwanga ndeko bwanga alongoli shemiza bwangai alongoli nini shemiza bwangai mwana wana Vanessa alongoli susu jina bwangai alongoli nini jina bwayo mwana wana Vanessa bandeko bwangai alongoli kilota bwangai alongoli nini kilota bwayo mwana wana Vanessa bandeko bwangai alongoli sengle bwangai alongoli nini sengle bwayo mwana wana Vanessa avanda bwalete alinga simba mukadi bwangai ngana ebise je Vanessa kusimba mukadi bwangai te Vanessa ayebisinga Papa Sango soki nazo simba bilamba bwayo nazo longola ngobo ezali po etenga ipe natanda bilamba bwangai na singa yango patandi bilamba bwayo wasinga bongo bona Papa Sango yesa wabia bino kanisa nini tabango kwa bango Papa Sango, tu parles aussi français? Oui, non, les chercheurs, voilà. On est au Banga, il faut que biso basango. Papa Sango, qui m'a dit? Ouais, voilà. Ngai na kibango français ko yasima. Ngai na zali sango na tanga mengi ndeko bwangai. Imagine ngana sala 25 kana kati ya petit séminaire na kolokoso na bando ndovela. Bai babengana nga pourquoi parce que na yiba basango sur ba téléphone kwa bango. Ouais, na kenda ki pe France na continuer métier de bwangai. Tango to sinisi ko na keipe na inulu na zo pesa ku ya mbunju matologie. Mbunju Papa Sango, na si weza question souka. Tozaki samedi biso tu na mariage à DJ. Bubu gaga ya bala ina commune ntele na bingwa tozala wana. Obike na zo lelo toti alite ya kanda. Iyo siko na waibate mkilo wa DJ abali. Nite ya kanda abali siko yo zila. Na bara pona tika ba bena banani. Donc yo obala te. Kapona babebe. Ya vya kiselibeza malamwa. Nazo kosa otonde ko bwangai ngai nakubala pona wela nini. Na uti ko mwana bwangai DJ yango zolo batemi bali ya mbonjo yo mwasi na mbonjo mobali pe na mbo na uti ko participer na mayaji bwa bango tende ko bwangai ya DJ tala DJ mbonjo mwasi pe mbonjo e komite ma ko pesa mi pepe boye mbonjo na mbonjo zo ko kana muno zo ko ngate ngai na lobi boko bota nini ngomba mangengenge nete pe foluka ya goma
bosala kachira malamu bana bwangai et bon on a dit la kanolobini te wana félicité makasi ya bala bwa ngai na ko bala suko tende ko bwangai ya solo oyebi ke po pesa ngai oyiba ngai bebe ndeko bwangai na nonge bakayo makasi ndeko bwangai oyebi ke na ko limuso na limuso pe ndeko bwangai outi koloba ndeko bwangai oyebi ke na uti kosola na ye na komelia imeya na na ebise ndeko bwangai moyezi mbeya oyebi eto yo pe na eklesa boyo babele basakebela ngai na katolika babebe bakima kaka bakoko ebele yango wana mukolo wana ngai nalataki kashina tina mino kashina na komi pai ndeko bwangai babebe babebe bazinga be batenga epe na kiti liboso ndeko bwangai na moni mona mwasi moka sobi na chacha bona binzambe oza yesu kristo lingote ya ngai nini bande kobi kina kokite papa sango ndeko sepula papa sango maboko sango ndeko ndeko bwangai bikena kokite nazalaki na nsai pufu na bwaki nabwaki bibilia bwangai na se na telemi nakomi kobina ndeko bwangai kita na se nazopesanga likanda kita na kobenga no pamba merci beaucoup ndeko bwangai kende obetela ngai maboko te bandeko bwangai bandeko bwangai nakolobela mingi etali ngai ngai nazali nani bapapa bangai bauti wapi me nali falansa namoni bana bangai balobi falasa mingi bolo papa sanga bakali falasa te kana ngai natanga mwa moke nasala petit seigneur bele jije bomisa batosa boyo ouais bande ko bangai papa sango petit magaka musu bande ko bangai ouais mon papa il est congolais mais il a connu ma maman à Brazzaville. C'est au Tchad que mon papa était parti draguer ma maman. Et ma maman était partie réfléchir au Sénégal. Mais elle avait pris sa décision au Bénin. Pendant tout ce temps, mon papa était en train d'écouter la musique de Franco Luambo alors qu'il s'est rendu en Centrafrique. Arrivé au Burkina Faso, tout justement à la frontière du Mali et d'Algérie, c'est là où maintenant ma maman avait accepté les avances de mon papa et puis ils sont devenus des amoureux. Mon papa, il était très content même là. Il s'est rendu au Gabon pour célébrer cela et la fête fille tunisienne. Ma maman tombe enceinte au Togo. Il avait maintenant failli l'intervention d'un gynécologue malien pour dire à mes parents que votre futur bébé sera un grand prêtre de la bonne humeur. Montu ya likosi boyo, montu ya ngundu boyo, montu ya na yebe lisoso. Mesdames et messieurs, je suis tellement trop content parce que ngai batwa lobaka mengi papa sango pona nini yo balakate oyebi ke ba fille bazali awa ngai papa sango le kolobela dino moi 3 catégories ya ba fille c'est le papa sango. Mesdames et messieurs, la première catégorie des filles, ce sont des filles là qui ne savent pas parler français. Et lorsque toi tu parles ton français, elle prend juste le dernier mot de ton français pour en faire son français. Non, attention, je vais vous expliquer là. Tu es là, tu dis, bébé, je t'aime. Et tu regardes, je t'aime. Je t'aime. Tu dis, bébé, I love you. Et tu regardes, I love you. Tu dis, bébé, tu es mon tout. Et tu regardes, mon tout. Maintenant, mesdames et messieurs, la deuxième catégorie de filles, ce sont des filles là qui ne savent pas parler français, mais lorsque toi tu parles ton français, elles murmurent seulement. Tu es là, tu dis, bébé. Tu vois le numéro ici, ce n'est pas le numéro d'Angélica. Tu dis, bébé, c'est pas Anna, c'est pas Anna là. Parce qu'elle ne sait pas parler français. Maintenant, mesdames et messieurs, la troisième catégorie de filles, mesdames et messieurs, c'est la catégorie des filles là qui ne savaient pas parler français. Mais lorsque toi tu parles ton français, elles sourient seulement. Tu es là,
Baby. Tu n'as pas encore commencé déjà, il commence déjà à déracher là. Tu dis bébé, tu es mon Fatih Berton. Tu dis bébé, tu es mon son de mouton. Tu dis bébé, tu es mon Koukel Bar, là où je viens, toi, fais pour mon Pajoukuna. Bonsoir. Bonsoir. Bandeko Bwangai ngai pena yemba ka babongisela ngai nzembo Bwangai ya. Ezali nzembo na yembeli Aida. Kobete maboko pona Aida nano. Bandela mo DJ pela mabolingo ke baboyo. Ngako mama ni kofi. Kaso sana posa Aida ya nzembo na yipo na yeta. Bandela onde Aida na zosenga na Aida ya parce que nzembo na yembeli ye. Sami boboyo. Je demande ce qui... merci beaucoup, on peut répondre ça. Papa Sao, mesdames et messieurs, on applaudit. Voilà, comme je le disais, ça se passe chaque vendredi, mesdames et messieurs. Le vendredi prochain, il y aura encore un autre spectacle. Donc on va annoncer. Merci DJ pour... il y a un dernier message. Comme vous avez vu sur l'affiche, normalement il fallait que Moby puisse venir, mais vous-même vous savez... Quoi, Niamo? Normalement, il fallait que Mobix vienne, mais malheureusement, encore il y a des mots de succès sur Zoom, toi, la qui n'a rien, mais rien n'a été. Donc, bonsoir. Bonsoir. Votre passe dans l'eau. Merci beaucoup, la Kenya. Au moins, ça va Sabino. Les renards le vélo, non, quoi. Mon père, il y a pas compris cette confiance. Ça, c'est ma poitrine. Son mêlé, non, au pire à chasser. Nous pas nous sommes pour que l'équipe a cassé. On s'y va au pire, mais toi, à partir de ce tour. Il y a un loba à caca. Ni mwanzo te fungwa mie ya roche makamba sana. Merci beaucoup.
On applaudit pour Nada, s'il vous plaît. J'ai encore oublié mon micro. On dit 5 minutes. Voilà. Mouniga Nada, mais Mobik, si on l'a invité, et puis il nous a dit que non, il ne peut pas venir. Toro fout à cacher la été. Il y a fout à Maratron et tout. Donc, j'espère que quand il va regarder cette émission sur Bomoko Télévision, Bomoko Média, Mobik ici en tout cas, si tu m'entends, si tu vas regarder cette émission, Mobik il faut, ok? Donc on va clôturer notre émission. Déjà, le vendredi prochain, il y aura d'autres humoristes comme vous avez l'habitude de voir des jeunes humoristes bourrés de talent, des jeunes humoristes qui sont forts et tout. Donc, papa, dis-moi, on a c'est quoi le problème? Ouais, c'est mon papa. Comment tu vas tuer ou la fouille à c'est bon? On cherche la fréquence, hein, ok? Les caprices, ça c'est technique, ok? C'est bon. Longo, mon kili à Tata Nanga, Longo. Je vous avais dit quoi? Il allait venir, on dit ici! Il m'a engagé à Malamu. Parce que le bien. Tumbo langai. Yo yo moyen ngweza malamu tumbo langai. Mbote na bino. Mbote na bino. Ezali bongo mobikisi mwana ya tata leki ya yaya. Ochetembe tutantu menga zimenga. Utangati istaponanga. Hein? Tangu zalaki na loboko ya mobali ya tata yaya na ngai oyo zalaki na loboko ya mwasi babetela bino lisolo na ye nde ngai mobikisi bafina lisolo na ngai baboya kopanza lisolo na nga boyebi ntina nini botuna nga ntina nini pamba te nazalaki mpenza mwana oyo azalaki motu makasi koleka bongo ngai nayaki lisusu kokopere nimero ya Evelyn epai ya Viesat kuna na Eden nga mutu na Seida Evelyn nalobi na Viesat vi zela na beto pecho na mbunzu azokanisa zai moko na mokili mobali na ye azali bilalalala yuma na bambaka ye Evelyn na mbunzu te yaya tango auti kosakana kuna kote ya Galilea ya zongi alobi ya mobikisi yo nde oteki Evelyn epai ya Sat bongo yaya kei kofunda ngai epai ya tata boyebi makambo tata asalaki nga boyebi punition tata apesaki ngai tata alobi mobikisi kende kokombola lopango tala lopango ya tata eza lokola ya tata ya kimbatseki te ekokani mpe na oyo lokolo ya mpasa te na ntongo ngai nakomboli Jupiter moto azali te nakomboli Mars moto azali te nakomboli kuna planète wana ya misato oyo olingaka mingi ezalaka nini te natuni mwana mwasi yo eza mobali naza na intere mpa na yo te boniko olingi nabebisa nzela na ngai ezongo inene mpo na yo omoni ngai nada yo omoni ngai nada oyo boliaka na mungu ya basenzi etala yo PDG elekaki bakumisa yo angweni ozongwenila mwana mobali ya bato likambo nini lakisanga loboko nao mobali lakisanga loboko nao shushuke bana ye azala makofi mabe makofi na evimbisaka lisu te kasi libumu soki abetu yango moko soyino ekokoma kolula kaka mabele bongo libumu na yo ekovimba lokola ndikila suka nango ekozala inge babengi yo mama mapasa
kaka lisese mpe kobanda kozala kaka na masese nini yango nasali bino nini aida basalaki ye boye papa sango basalaki ye boye loda basali ye boye azobenga Eli tala c'est bon te bozoyokanga te bozoyokanga te yokotuna bango to Eli complexe yango ya nini oh bozoyokanga solo tala moto aza pembeni na oloba na lelo ezali lelo loba lelo ezali lelo na kadre ya kobakisa lisusu esengo ndenge ezalaka na paradiso tokoyemba zembo oyo bamwanze bayembaka yambo bango baya kubundela bana ya tata lelo lelo oh lelo lelo oh lelo lelo ale lelo lelo wana sikoyo bana bamwanze mususu soki bayoki nzembo oyo batalani bango na bango lokola kaka mokonzi Jeremie alingi akende etumba wana soki batalani balobi soki tokanisi ndenge botekaki yaya soki tokanisi ndenge bobetaki yaya bokoyeba lelo bokoyeba lelo bokoyeba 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 lelo tata pambola bato nyonso bazali awa tikala yebisa yo mwasi mobali mwana yaya oyo ozali awa paradiso ezali ofele mpo na yo ata yo fingi okokota paradiso ya ofesha nini olingaka ya ofesha te alingi alobela tala basi na bino kutu ya sa mokili baboya ofesha lokola eloko mosusu akoyebisa yo lokola yo ozaleli ngai maboko makasi mpo pesa nga mbongo nasomba kabelo ngai mpe nakozalelo makolo makasi tata ayoki yango banzele bozali awa basheri bozali awa soki mibali bazaleli bino maboko makasi esengeli bozalela bango nini olika yango ata na libanga ya dushe te kolembisela ye te elanga mpe yango wana ezopusana soki asali baje tinda ye na butiki ya kuna somba sabuni akoma mutu ya bunya ata yebi swahili te tinda ye kuna na bunya akodeboye koloba na beni te nalingaka na beni na ituri te oyoki kuna mpe bolobela bango te kolobela Goma te bazali na volcan na boyi okopesanga kanda tala atangi mboka yaya oleti ezali esika yaya azalaki kochile bien shisha na babebe tala nayebi mingi bozondima te ngai nazali mpenza leki ya yaya nakatisa nano mai oyo nakatisa te kasi soki bolingi nakatisa loba nange eyokana soki nakatisi ngulu akapela nakotikana nani wana je bolingi bosalanga soki kutu bozali na posa mpenza nakatisa ezali nango pasi te onsi aleka awa sinye mukanda onsia leka wayaka tosinye mukanda onsia alobi ya boyi mongongo na euti wapi ebangisi nga mbala liboso na banga azali wapi boloba na ngai ya solo aza wapi zela onsia lwak yaka abetela onsia kukiel maboko kukiel tata na ngai alingaka oyebi te nga mwana le naza koinforme yo mpe apesi message moko ya malamu
nayebisa yo epuis osalela yango okosalela yango loba na kosalela yango mobikisi nakosalela yango mobikisi recette nyonso ekoti lelo awa bapesanga nakende nango mobikisi wandokosi recette simbela mbongo nga nakanisaka asalaka mosala ya ofele betela ya maboko tala moto akoteka ngai wana kasi mokolo ngumbu akolela mbala minei kobanga lokola mbwa te nabangaka ye na ndenge mabe te nalingaka mbwa te nakoya koboma epamba tala nalingaki nakatisa natali banzela kitoko bazawa natali ambiance ezalaka na ville ya Kinshasa nalobi vomi Aïda yekutazani mutu de moi bongo ya Aïda boyebi esika ezalaka bongo Aïda ezalaka na chez nous Aïda yaka wa yo nga muninga na yo tala oyo salite ya mwasi yo mukolo wana kutu na pesi yo chance tobeti na yo tour solo alipeka na ye décourage ngai natiki kutu mbongo nange ekende ya pamba olingi nasambuso na miso ya batu tuna muninga na omoniki kabanga makambo nayebisaki Aïda nafingaki yo mosika pe notondi bilenge yangelingeli Aïda yebisa ngai nabo evimbisaka lisu nabo evimbisaka libumo poni nini bino moko ale bino moko elule mobikisi balobina zwa na bumba esimbelanga simbe zwa biloko na bino isa zwa Aïda nakomema yo esika oyo moto moko mokili akomona te okunyata bilingeli lokola bakayansi pour votre soutien, merci de suivre ce spectacle sur Momo Comédia, mesdames et messieurs. Et puis on vous donne rendez-vous le vendredi prochain. L'entrée est libre, vous devez juste consommer. Merci, passez une bonne soirée, merci beaucoup. Voilà, si on a aimé, oui, on a aimé. C'était vraiment fabuleux. On a aimé l'ambiance et tout ce qu'il y avait. Et ce qu'on a aimé, c'est l'ambiance. Voilà, l'ambiance qu'il y avait ici. Voilà. Qu'est-ce que tu as? Eh bien, moi, j'ai aimé beaucoup plus, en fait, dans l'ensemble, ça nous réunit, en fait. Il y a beaucoup de comédiens qui viennent de partout. Il y a de jeunes humoristes, de jeunes talents, en tout cas, qui sont là, qu'on découvre. Et voilà, donc j'ai rien à dire, à part que c'est quelque chose qui réunit et on se réunit pour rigoler, c'est très bien ça. Merci. Chaque vendredi, moto azangate, Comédie Club, Chéron Siakoukiel, Tata, Maman, Mwana, Ilingi, Artiste, Soda, Boya Awa. Awa, AVC, Kozala Nango, Mosika Nabino, Lelo Ezaki Mobikisi, Aïda, Papa Sango, Lobi Ekoki Kozala Peyo. Ndeko, Poussana, Tikatata, Pambola Bino, Kasi Oyazui message, Akangimo Yaye Motema, Mabiatana Makolonae, Tata Pambola Bino. Bandeko, bana bali bota tata boboto, bota langa indeko boabino boa motema, Papa Sango, balobi chaque vendredi, awa na Arema Boke, na Kukiel bar. Bozomona te Comédie Club, bandeko boanga ina za kubenge sabino bozanga kate, mupanzi ya flavor,
yokiko ya pena ba bebe bwa bino ngai prochainement na kozana ba mamelo ngai nazo benga bino no so bana libota bwa tata bozanga te oya kozanga bande ko bwa ngai nasilika kama makasi na ko longola pe sutana bwa ngai pena lakeli bino mabe bande ko bwa ngai bozanga te lelo zaki biso bande ko bwa ngai ndeko bwa bino Papa Sango, tomona kinde ko bwangai Aïda, nande ko bwangai Mobikisi, topesi makambo. Pourquoi pas ba artiste mususu pe pesa makambo bande ko bwangai bino bozangate. Balobi Comedy Club elongo nande ko bwangai ronsa kokel. Botala ba initiative boyo bande ko bwangai ba konzinyo samboka bocha biso mabokote. Mama Maria zana bana bwangai. Merci beaucoup. Bomoko Media zambaza la bwabino. Longo na mingi bande ko bwangai. Bambonjo bwabino. Merci. Share the music. Share the music.